Tobeleka na mwamba bazo salarié, bazo salarié. Tokende lukunga Bazo salarié, bazo salarié. Bazo salarié, bazo salarié. Atozonga na changu Bazo salarié, bazo salarié. Bazo salarié, bazo salarié. Ayatola ni molili Bazo salarié, bazo salarié. Ekulu ne paye Bazo salarié, bazo salarié. Kaka mama Bazo salarié, bazo salarié. Etola ni wapi Bazo salarié, bazo salarié. Na Kongo telema tolobela mboka ye Olele tosuwa babimisa na Bwassa. Badepite tovotaki Bazo salarié, bazo salarié. Tokende na funa Bazo salarié, bazo salarié. Tobeleka na mwamba Bazo salarié, bazo salarié. Bonjour na bino nyonso, désolé pour la retard ya muke otozu oyo lelo toyambi Mike Mukeba est l'habitué les chouchous abakino ande baloba na ebite so za solo to babenga les chouchous abakino rapona koloba polo ba mingi na TV bon makamboko balanga na ebiango te yo yeba no kakate te na ebiango te ngana saka musana nga motindano esengo nanga koza soki ça c'est bon wani très bien oh non c'est tikali wani ali lolendo apamba wani lolendo apamba yana ifuta te Charles fina kuna papa kobosana ti tokei na bandalungu na babalabala oyo Lubaki Kulu na babalabala mususu ezala garçon moko mona edon soki don akataka bato kura pamba c'est de même aussi na ba commune mususu ba don ya bongo ba boze belé na Kinshasa ozo katoli mo mwasi na balabala wana lingiote okumoya okata bango kura et puis ozo pouvoir na passe papa bino sala na SNEL Société nationale d'électricité mboka na biso boza la paix sérieux pe honnête et pas abonné na bino bozo donc oyo na bandala tambola na fungola courant donc atambola na fungola et bozo ba tutie asala accident fungola na ebungi son ya batunyo so ba abonné na bino na SNEL ko sala bozo organiser côté wana e ko sala quand même important tala no donc à mon mke mazoli sa ba balabala ebele ba famille ebele il se prend comme un petit dieu na bandal ata bino moko mboko na ebité bato a SNEL to futa bino courant bo tshila biso bato moko et puis ba journalier na SNEL faut basila comment mu dozala journalier na SNEL et face à ba mulebe eza pena malaw mingite les autres zo beta li solo marché de la liberté na molobeli na député donc munoko oyo défendre ba kinois to ba kinois ba zo explication mon clair na dossier marché de la liberté entre autres Mike Mukeba aza député provincial na biso Kinshasa bien kazaki oli na lingwa ye ata makoma Kinshasa nyonso marché de la liberté ezali concession ya famille musée le roi des Kabila to eza lupango o ya fondation musée Somba on ne comprend pas parce que ba kinois ba bénéficier na mbongo wana te nde to ba une émission la fois passée ba kinois ba bénéficier na ngote ville les aurait logoté le 5 communes nyonso ezali composé na tchango ba bénéficier na logoté. D'ailleurs, bana tchao musu pe bazo apé misala kuna marché de la liberté souté. Tozo beta ni solo wana. To repète appel sous lelo selon les informations tozana nga bato ban émission awa président de la République, il faut beta tour na Zandu peut être non ata la di solo ya Zandu. Yemo sa kéri une information vraiment kuna et puis bozo motel de ville pour ça la réunion na ba composante union so bazo créer ba problème ba syndicaliste libanais wana wa comme ça milliardaire na mbo na biso ba kinois na le patron de la ville de Kinshasa Gentini Nobila na masolo musuko na union sacrée na bosa union sacrée ba bika ba ministre et puis ba liste bomo na ba réseaux sociaux on assemblée ba gouvernement bimi za lokuta na noté c'est le premier ministre Moutou a Otindango ce voté par le président de la République a validé et qui est dans la voie de Zahir Batangi on a poko o ya réseaux sociaux tout on a so et vous a Moutou mo le Mike Mukeba et vous a Moutou mo wa komi nga tchétché ba komba bato pour dans le cadre de poulet honorable Mike Mukeba tout banana on a dossier à Lingwala pour tout kindi tout ki changu Lingwala face à maison Schengen Nazaraki na ministre je crois na Oyambaye je crois chaque semaine au Tezoya ministre des sports a expliqué Ngaïboy na porte-parole na été alors que terrain wana zali en face à maison Schengen bazo tonga stade na kati ya stade wana babocha ba minda
Donc et vous avez vraiment kitoko makasi. Mais yo vous allez parmi bato bozo bundisa. Vision ya malamu ya bango développer place wana Mike Mukebai. Wana eza motema mabe 2 années. Makambo nyonso ministre ayebisio na kobanza ta yebisio na monoko. Atikelo la kiso nkasate. Monoko. Eloko moko ko na kasa été. Le kuta Beta bilo. Paulin Ilwa na yebisio tika le kuta. Wana websa ministre. Na zo yebisa Paulin Ilwa. Na lobi na été. Eloko koya akomona nga moto mabe. Na famille politique moko. Famille politique moko pour na koya ko bebisa musana nga motinda minalingwa. Yé pas motinda. Na etali ye moko so motinda mso ko sama ka boso to ke sala ngo pa sala ngo a osango na Beta bilo. Kisasate. Na ko bebisa. C'est sa précision. Na nongo ko kite pour na yano tango ko bando yano la akolela. Makamo so so mono wabi mokanda pesio. Où est le contrat? O ba ko bana mono ko likambo moko o e komami na lokasa likambo susu. Wana zo biso na monoko. Mais tanga contrat. Toke no malembe. Okay. Ngai na li président ya commission oyo ko sa musala wana. Pona ko tala so lo ko ne samina nzambe be. Nzela de na kota na bozindo mingi pasi. Lokwa président kasi na ba mo andama. Ndaki salikambo moko na kati ya contrat wana. So kwa ya watu ne yango. Siège et entreprise wana komo nango Focus RDC SARL. Il faut ton stade municipal. Te wana bako ba monoko na kati ba komi pa ba kotonga stade te kolanda wana te na ba maquette ya internet bako la saboy. Entreprise wana komo na ngwana gérant nango komo na Olivier Endundo. Mwana ya José Endundo Bonengo. Ba komi siège et entreprise na kati ya contrat o le gouverneur Njadingo bila cheli nzaka. Contrat kati ya Ngumba Kisasa na Focus. Siège et entreprise avenue Ngongolutete numéro 45 commune de la Gombe. Soko yebo eza diagonale na Masako. Na kei na ke kotala esika wana. Avenue Ngongolutete numéro 45 commune de la Gombe et ali le pango ya José Ndunde pa ya Vanda. Wana compagnie ni wana. Wana entreprise wana. Entreprise wana faut gagner marché wana. Ouais. Wapi après d'offre ça qui ntango ba gagner marché. Après d'offre ça maki pani. Ba pesi bango ko pesa. Na pesi oganda ki selo ko moko so pole ilwa ye awa. Ngai na contrat na ko peso yo. O pesa ye o tuna ye adresse oyo. Et yali ndako ya José Ndudu. E bongo so compagnie ezanga esika ko vanda boni ba ko pese musa o sa sasa. Esika ya ko vanda ya lokuta. Ndako ya tata na ye ya zo atiango na kati ya mokanda lokola siège ya entreprise. Ndako ya tata siège ya entreprise. Ngo ba te compagnie wana ya compagnie fictive. Na kokota na mingi te. Na ko zana sisa mosala eke na penye e bongo polin ngo ko kangai. Bana ngalie ma ba ponai ba ko ba madame. Lokola ko mona ngo liseki ko be pa bato. Ah to sali ngomba bona ye to ka ko solo ngo to solo likamoni. Ya likambo bula matali sa mosala malamu ngape na sali yangai. To ya ko solo ni. Ngato yaki na ma solo. To ba biza récupération politique. Yo za na besoin hôtel menanyo sona ya malamu na ya. Te na bina yo. Ça va ma te po yo bima malamu. Te na bina yo. Na oti ko pesa yo o ba benga ko ta c'est un fait. Il y a siège gars ya. Les sièges na kela mosika te po yali ebele bo soto hein. Et yali ebele soko ye oti tuniye. Na ko sa ila yo mukanda wana ba balola ba pesa pe yo soko ye olakisi ye. Obi Mukebai motatike linga yango. Olakisi ka siège entreprise avenue Ngongolutete numéro 45 penda ko ya José Ndundo wana ebani. Ba position so ba ye bien. Et pas et puis ce temps là Mickey a vendre be tel doit vendre yango wana compagnie ni wana na continent na quantité na yebisi yo soko aye awa yebisi eba na kisa ba na posal mais là sur à part wana tenabino à part siège soki polin ilo ya yebisa ye ba na kisa ba na posal ba na mon côté la kisa mikanda les documents Alex qui c'est pas il va comité ba kotonga terrain synthétique et les terrains synthétiques coûtent combien. Et il dit wapi ala kisanyo je peux pas na kisasa. Donc d'après yo eza que place wana et to manango stade municipal beba sabu moto ya ko selo pesa bilo la vérité moto ya ko selo wana ana posa ya kotonga stade te. Et sika wana wana terrain ni bale ngambo terrain boy
et pas émission de bêta moto peut-être entre guillemets américain yango basi bakangi manzana pe ba kotonga stade na lokuta na bango ngambo pas eboye moto wana kotonga biloko ne ba lokoti lembo sika boko pas ba terrain et après na kokosa bana lingwala po batika moto wana tonga biloko ne ba lokoti mais stade wana za na kota bana Kinshasa na lobi na yo stade yango déjà privé babi yo ko ya kotuna na stade mais que problème après ça yo qui te donne des informations ako balona monoko wapi mikanda pour la matin ça comme mon côté pendant la question mikanda demande-lui les documents les contrats demande-lui tout ça ako bana monoko ba kotonga ba ça ba kotia binga na monoko très bien et bon nous sur terrain la question mikanda terrain PLZ et qui est tout les athées terrain PLZ ba mosusu ngo bilanga etinde suba to ba kotia wenze ndena telemaka na ke komona ntoma la gouvernement central Bini Kambale akoma mokanda te ba simba terrain wana te po yali pona bilenge pona motope pasi yali sika soki manoko beti potopote sami bilenge ba ko beta ndembote e bongi ndeko ko bunda pona ko bongisa terrain wana très bien et tout matona wa Mike Mukeba et tozana Kinshasa ensemble avec vous tomoni lo ya vaccin yaki mikolo na lo belango na ba émission na nyonso vaccin yaki mais vaccin on dit fondi ba kinois de babanda test ya vaccin on dit ba ne pas ba kinois et test c'était te babanda pas Kinshasa na bana Kinshasa so ba bite babanda e bandia wa wapi kama mabe bato bilobalo ba réseaux sociaux na bilobalo ba lokuta ah soke yebo za mangolete ba ko boma bato parce que vous pouvez imaginer qu'une firme internationale multinationale ba ça mango ele baya na ngo ba tout ba bato ba boma bato ata 5000 vous pouvez que ça peut se faire dans le monde aujourd'hui. Donc malabo sikoyo mango lango ba de pas mindele pe ba ki te on s'en compte en Afrique yango ne pas mindele bilobalo ba réseaux sociaux est-ce que c'est important notre mango là on passe déjà ma Covid honorable Mike Mukeba tout le monde a dossier Covid des gens maltraités tout mango ele te pona nini po Covid de mon ici de côté ibanité ba mosulu be kozonga su le loto zo ba tena mikili na biso ya Afrika e ko bomaka ba tebelete so le ba lobi ba de bomaka ba tebelete to yebi moko eko tomboka to yebi yango to zo mango le pona ko mi batela ngai so ba lobi sika mango le ai na temi na ko zo mango le wana yo ginozwa na ke so mango le aside ya te mango le ya bola ya te masali yango te ah mais masali ya Covid mango kis masali ya Covid de mango po ba tu yango na pete oh ya side ali pasi ya Ebola za pasi ya Ebola pe ali pasi ya Ebola na mwana loka ba koma ko tsangwa ba ko basi ba ko pembe na ko tsangwa ba ko tsangwa ba ko tsangwa très bien Mike Mukeba yeba ke lo ali pasi et ali pe lo kwa na Covid et lo kwa na Ebola il y a des variants ezaka na virus mon côté Ebola na ba virus be lo kwa pe Covid na ba virus be virus siko ya sida ya kapasi pour virus ya sida et ali bokonoté le virus du sida c'est pas une maladie virus ya sida est kotaka na nzoto et bominde babengaka système de défense pour ce ko beli nzoto yali na makoki ya ko tambwisa et bibundere eza na kati ya nzoto po etelemela bokono ekoti na nzoto kasi sida pasi na yango soko du yango et bomi o babengi système immunitaire il va y avoir vaccin ya Covid ngana ozwate ah soko kozwate etali yo ozwa ngazwa ngati etali bino bato bolana Mukeba bozwa mitali bino ngape bato boya bozwa lokola ngai toyebele merci Mike Mukeba tozonga lisolo ya Kinshasa mama yi dossier mo sokande mama yemo pour dans mon président de l'Assemblée nationale président Mbosso que j'ai salé à passant avant ça qui était na gentil mama yemo on dirait jusque là harmonie na côté était ni longondo azali na ndingisate ya kotia mokonzi na mama yemo olobi bandela mama yemo était ni longondo azali na ndingisate ya kotia mokonzi et ali hôpital de référence provincial et ali hôpital de référence provincial elle na mokoki na biso et ngumba kisasa to ko saka na bokonzi ba pesi biso na kati ya mobeko likunziti wana était ni atika ya mabe moko ya Argentine ya azana makoki azana ndingisa otia moto akotia ndeko naye ya lisumu c'est péché et za lisumu sur Argentine tiende ko na za lisumu ah soko yo ko mokonzi bisika nyonso pandeko nayo
yumbi mobimba omema na Kisasa bote siko nga nazotuna na mutuna uto betelo mo zo condamné teni ya santé te ya manka gagner na minute opona baje ya mama yemu obi eza siko manka gagner pona baje ya mama yemu obi na yo et ali na ndingisa ya eteni nongondo te wali ya sala ngo parce que za ministre ide biso bato ya assemblée provinciale ça senga to telema ne botelema pété ah yo nga wana talinga ite et to tema to kenda koyebisa na assemblée nationale batikela biso mosalo ya biso sengeli kotelema c'est parce que bozo sala ya moté de président assemblée nationale azoki l'élève wana ba mosusu goda yo kinga ba kosala ngoma yali ma ndingisa parce que tout le monde va dire comme na ba peme ba kene na mama yali ndingisa we po mabe omoni lokola bato bakoyoka bakomba bambaka mingi yango bato mama yo basiki soko alukaki monganga oyo asalisali mosala mama yemo oyo bayebi ali moto abwanya enga mamabulu te bato bayenga bapese maboko yake kozwa mbaka. Très bien, merci. Marché de la liberté et puis tout ressources analyse sur l'azano nasuka. Honorable Mike Mukeba et Bissonyo sur la Kinshasa na bitumba oyo ba Rwandais na ba Ougandais ba côté la Rabison na Tchango na bosani ane kozala na bosani ane bana masina bo benga bo pesane musée alobi na récompenser bino parce que bo bunisaki banguna basala ini ba quotité batongi marché de la liberté depuis ezali géré Tim Kolwalelo ville à Kinshasa bénéficiera à 10 francs aucune recette et à ville à marché de la liberté il semblerait je n'affirme pas il semblerait 40% à recette il faut à la ville à Kinshasa mais il s'est demandé à noter bino l'assemblée provinciale apparemment botala la zando munene zando mais marché de la liberté c'est quand même bon il faut compter bon et belé faut on a 3 marchés minene zando marché de la liberté na Gambela on dirait Bosundula marché de la liberté ka boy fondation musée Laurent Désiré Kabila bali ya mbongo calmement na idée sur bande bato bali ya mbongo quand on lobi na mobuni ni kambwa samaki et ali na mobu kama moko non c'est koto moko na kama libwa na tuku libwa na 1998 oui 1998 tango bato na RCD bayaka bakati bisolo tiliki na mai nkumu o alanga nzembo nani oyo oya kufa wendo ayi bato zangi mai soro ayaki na 1998 wenze wana eli wenze ya bana Kisasa ya bakongomani na koyoka pasi na motema banyonso na kombo ya fondation musée akomisi wenze wana lokwa wenze na ye mama Fatuma batia na wenze wana mbongo ya kofuta bato o basaka wenze ya lakate kasi mbongo ya kobimisa so bato ya PPD bakokenda milulu beta biloko yango wana akobimisa 20,000 francs na moto so bato ya PPD bakokenda milulu mama Fatuma abomi wenze wana esengeli biso na assemblée provinciale tango to kozonga wa to vanda likama wenze wana ngai soko moni likama wenze wana na lobaka yango te po batindaka baninga kuna batinda ya Kisasa kasi musaba sala ya malonge monana te awa to kozonga il semblerait bazala corrompu na 400,000 francs na yebite il semblerait ba corrompu ma député provincial il semblerait nakolaka ya MLC nakolaka bana ya Tchangu te awa to kozonga tokotala likama wenze wana to ya kutala boyenge bene ya misola bula matai na wenze ya liberté ekendaka lolenge nini to ya kosilisa oyo pasi mama Fatuma wana ako nyokola bana Tchangu bana Kisasa mama Fatuma mirengela mama yeba yango te majorité LCC esili awa yali union sacrée tokoya kokundola bana bina yo beta biloko tozonga kaka wana keika bazi na kokenda na kaka malemba na komi na bureau assemblée provinciale batie commission d'enquête tokokenda kuna eleki mingi awa touti kosisa mosala awa ndende ko asalaka enquête wana ayaka na rapport wana tali yango ate eloko te na kati eloko ya malonga te kolela ya bana Tchangu ya bana Kisasa ya bakongomani na zando ya liberté eleki mingi mama Fatuma mirengela soko ozali kozwa mosolo banda kozongisa yango malembe awo futaka bato basalaka kuna te banda kofuta bango na malembe po soki te kala mingi te oyo biliaki yo bikokoka
Maman Fatouma Milengela. Mais oyebi honorable. Surtout qui est na ba réalité. Tout est pena maram to chompe na mesa. Omoni chef. Donc on a ba dossier on a marché de la liberté. Les gens de bino assemblée provinciale il faut ça la banquette. Depuis année nini oyo mbongo kota na ville depuis année nini oyo ba 5 communes oyo tiango wana il faut bazwa mbongo bazwa kate. Bosali ba calcul nyonso wana. Et puis botuni mama wana mbongo kindaka depuis marché salimaka yenda administrateur na lobina yo boye soko tokei kuna ekola te poto tala be boyenge benya misolo ya lelo tokoki kozonga te ntango basala wenze kozala mwa pasi me mibu kasi mibu ata mitano tozomi na nsima totala misolo ekendaka et marché de la liberté avanda wana adondo mama odondo no esili nga na yebisu kodondo na yo esili yebaka yango o baka biliaki yo bikoki soko lie biloko ya mbwa zala nini mbango zala mbango est-ce qu'il y a zala na mbango soko liaki biloko ya mbwa yebo pas za bambwa mama Fatou yebo zala mbango na bi na yo biliaki ye bikoki eleki na biso bato baleli nda mingi ezaka kate po yo tuninga motuna na nzela choko bako benga ngai ngabi batindi bandeko kuna nzela ngana loba lisusu realite poso na lobi engola bisate bango ba osa mosate wa bake na mote suka na moni loka malonga te na kozongeli ya bonga. Très bien. Mama Fatouma tokomona na yo. Bala chango okomona na assemblée provinciale ya Kisasa tokoyeba boyenge bene ya misala wana bana chango boza na ki. Monsieur Sugi dada ozo gérer fondation. Soki bengi alobi ko kende to ko répondre te. Yo kana beto li solo moko ya kosa. Beta biloko ma ki muteba. Oyeba te dada ye moko akomi na bobanga. Liboso te bazongisa nani oyo yaka mpona koseka anecdote. Liboso te bazongisa Kabundu premier vice-président balakisi Kabundu bilo moko na assemblée nationale bisi tala awe ali malamo tango kozonga premier vice-président ozo bilo ako bakanga po nini dada ayebisaka bato te bobongisela nga yango ponga na koma kovanda kuna lokwa présidente ya commission de défense bakangi basimbisi ye fongola bongo akosala bisa kuna bakiti ya sombi ya sika tango bamemi Kabundu kuna Kabundu abi bofungolela ngai bafongoli yango Kabundu akota bina kovanda na bilo sika bayebisi dada babi dada Kabundu azwi bilo na oyo sobongisaki dada bengi moto oyo po moto amemai Kabundu kuna aza moto ya badada ebongo alongwa na ye akende enyonsaki dada bengi moninga wana ape motinda mi député national dada do Jeannette Kabila bengi yo pende kona ngai yo moto na ngai okabati bilo na ngai okopesa Kabundu wana Jeannette Kabila ako bisa na nzela choma yo kasi gonde ko wana sigwa ya nani ndana poti ye dada to na poti Kabila wana te Kabundu akokota yango te yo kande kwa nani dada lipasa na ya mobali azana kashamata yo lingo tiesu monoko lipasa ya kala dada wako bosa de lipasa kenda kashamata yo koliko tuwalu ke tumbali susao zambe yo ka dada ya bukonze sila dada azongi motabi mala mona tiki kaka bafungola jamais Kabundu akota yako na bina donc dossier en marché de la liberté dada azana fait le soutien dada ko monsieur le komote Mama Fatouma Milengela. Très bien, merci. Le marché de la liberté, ils allaient intérêt à Batunion, ils intérêt à Tosuate. Ils intérêt à Bakongoma, Nignon, ils intérêt à Mukeba, et pour les lois, le bien monté. Ma député provincial Nabiso, tout Sengi Botelema. J'ai salué à monsieur Jean Goyi, un député, les lois ministres provinciales. Oui, que Badina Batek a terrement Nassima. Parce que Nassima, marché de la liberté, va terrement aux alliés. Ok, maman, on a yara batumo, mais méthode de garantie. Parce que le boss même marché de la liberté, on a moi, si on a tonga immeuble, à tonga bandar, moi, niveau, moi, et moi, tu as pas locataire. C'est la gestion marché de la liberté. C'est la gestion. Tina, ma chambre froide, il semblera, Zazana, Blou, Yaye, écoute. Donc, marché de la liberté, comme il fait privé. Alors, Jean, à l'époque, je connais Chibalabala, Bakenda va télémela, na débit à Yamanda Nabino. Bakenda va télémela, Babi, au Tekate. Le marché de la liberté était kamaté. Donc ce sont des choses où les lots et ça va député bisopé population marché de la liberté ils allaient place aux alliés ils allaient société General Motors à l'époque au bano ça la mituka bah il va beaucoup va le marché de la liberté et ça le pan où musée Laurent Désiré Kabila et si on va marché de la liberté on a et alors le pan où musée Laurent Désiré Kabila
ni à Jeannette Kabila. Non, non. Et ça m'a belé à Congolais. Ça fait mal. Une dame qu'on a mis là, ils ont géré Mongo. Oh, ils ont bimé dans le marché de la liberté. Pour l'intérêt, il y a un groupe. Car l'année honorable Autoloba, il y a des députés, il y a des députés. Dans le lobby, nous avons 20 000 pour nous ça va te PPRD. Mais, Mongo qui n'a pas wapi. Et le coin des hommes, nene, sur beaucoup de Mongo dans la ville, ils ont appelé Mamoussous. Mongo, ils ont appelé commune à Massina. Bafoulou, là, salité, belé, bézan, Massina, ils ont aussi appelé la Mongo Bimarawana. Même la commune Moussous. Mais aujourd'hui, et comme il fait privé, il y a tel mélange de Nasuka, tout là, la télé. Si vous cédez, honorable peine, on peut maquiller, vous nous faire l'enquête. Vous avez un député, vous avez nous faire l'enquête. Pourquoi vous avez un corbeau? Nous avons un corbeau dans la salle qui est noté à ce moment ici. Corbeau est un député. Ça fait quand même honte. Il semblerait que ça ait 400 000 francs. Député provincial. On ne peut pas corrompre pour 400 000 francs. C'est honteux. Vraiment, c'est honteux, c'est regrettable. Dans la machine à voter les mains, cette femme doit partir. Mais il faut, député, ça l'audit. Il y a un moment où il y a un paiement de zoro qui peut foutre à il faut foutre à la machine de la liberté. Avant, IGF qui est honorable à l'obité de Moussa Nabam. IGF qui était. Bon, personne sur IGF était mon combat. L'Assemblée, ce sont des organes de contrôle. Assemblée nationale, Assemblée provinciale. IGF a telle cité Assemblée nationale, bandé, basa, de l'autre côté. Attendez, le bas, c'est l'autre côté. Pour mon salaire, soit IGF à Saliwan. Et elle peut mon salaire à l'Assemblée nationale. Nous, on se touche à mon toté, à l'ingénieur, c'est mon salaire mingi. Et que ça, on va passer dans mon thème à l'élo, à c'est mon salaire. Il y a beaucoup de mission à la matari. Baké, Pesi, Bapadisa, au Kanyaga, Bapadisa, Bakofinga IGF, Bakofinga Ligeti. Batamboli, Baché, Molongo, Baké, Nanda, comme on a boulevard, et Talani la poste. Oh, Batongi, Siga, immeuble, et pas Augustin Matata. $1000, $500. Pendant $500, nous avons Augustin Matata dans ma campagne. Il y a 280 millions de dollars et pour que ça, mon saté. Il y a un gang qui a pour $500. Il y a tu fais ça à l'ingéti le kumu, tu fais ça à IGF le kumu, parce que mon salaire malade. Quasi tout qui est la bango mon côté. Assemblée nationale, mon salaire. Bisous pas Assemblée provinciale, tout ça, mon salaire. Assemblée provinciale, nyonso. Assemblée provinciale, bisous et ça, mon salaire. T'es pas Assemblée provinciale. Mingi, comment on a dit benga et ba gouverneur. N'est pas ministre provincial. Non, on a binopé. Hein? Très bien, merci beaucoup. Balobito pe sa musala mingité. Na IGF, ba député na biso ba élu ya Kinshasa boza 43, 48. Na boza 48, bosa la beauté le mabola muka, bolo bateka tout ce qui est la mukeba yi soloté, tout ce qui est la jambo yi soloté, tout ce qui est la chibala bala yi soloté, tout ce qui est la Francie yi soloté, boza ebelé, marché de la liberté. Mbongo belé bogo ba no futama même barozo abino pas en charge hein marché de la liberté na mbongo bi maguna te ko kapona ko sa ko futa bato na Assemblée provinciale c'est ça oui te ko kate te ko kate moi me sauver ko takaka se ko kate oui par jour ba bi ko ta mbongo belé yango to ko dota to ba so ko takaboni wa nande na ko bisa so ko kate na ba immeuble nyonso na yango to ko ke na ko tala yango mama Fatuma milengela to ko dota. Très bien, merci beaucoup Ndeko. Tu as Sikoyo. Ah, Inosa qui les a bien. Dans l'Assemblée provinciale, qui s'est bandi, n'a pas de monarchie pour ce l'équipe. Inosa qui a l'Assemblée provinciale, qui s'est mis Mikanda, Ototiel Inzaka. Tant que Ototiel Inzaka, l'Inosa qui est au Koki 25 sur 48, et ngo bate majorité. Quand il était au Sala, il y a un autre ministère, il y a un autre j'ai entendu qu'il n'y a pas de bateau. Bah, que Ototiel Inzaka pour Inosa. Yo mona wapi Inosa ke babanda yango na ba ministre provinciaux na ba mandaté majorité za kana assemblée o batikali wana bali émanation bali le kwa mbuma o assemblée motokobota ba ministre na ba mandataire okinga ide ko ngai nazola na ça ma tête Inosa ke ko ça ba ke ba mandataire ba ke ba ministre provinciaux ba comme côté linzaka tete non moment que des choses bongo yami balé j'ai entendu que le gouvernement se va doit faire une sacrée. Bon, mais c'est un peu de sommer la binote. Bah, qu'on sommet la binote sonne. On est à l'île dynamique et gouvernement des bons nous avons combattu et que des bossos. Au conseil, une sacrée, on a IDPCT. Pour IDPCT, on a un gabon. Dans le bisou. On a un MLCT.
oyali na ensemble te sika yo union sacré kosala ni FCC bis mangomba misato wana yo ali na ta moko na bango te sika yo kosala union sacré lokwa ndenge yango na ebisi ye abimisaka union sacré ya mwande bato akozomela ye. Très bien. Le logo yo Maki Mukibai, honorable député provincial. Gentini Ngobila Bino, député, bon, pas Bino, c'est pas tout le monde qui critique Ngobila. Mais la population ne critiquera pas l'Assemblée provinciale. Ceux qui les lots, Bino Bolobi Ngobila, ça les logotés. C'est parce que tout justement aussi Bino P. Vous savez rappeler logoté, il faut n'avoir Kino. Ok, madame. Yo so yo kinga na yangani na beti tolo te Assemblée provinciale, ça c'est Osa Moussa Malonga. Oso kinga sepe, na ebite to Osa Moussa Malonga te. Dans l'Assemblée provinciale, qui tient ça, pour ça, la réunion. Ah, tout ça, Moussa Malonga. Tu comprends mon nom, ça. Ah, ouais, la sensation au mois de décembre. Mon père, le but est de réduction des comptes pour les cas. Et c'est que il y a un longo. Dans le rapport, il y a cours des comptes. J'ai atteint réduction des comptes. Était un cours des comptes. Réduction des comptes est une assemblée provinciale. Bah, l'équipe, réduction des comptes. N'a pas beaucoup mon père. On a bien l'Assemblée provinciale. Yo zalagide. Ogosani. Yo moite ya moto tomboka na magwa kabemba na Peter Kazadi mupango to bimaka munga ka mote. Ekosa Moussa Malonga te Assemblée provinciale. On a violé la loi. Tobuki Mobeko. Mobeko elobi bokoki ko simba réduction des comptes te ce qui rapport ya cours de compte réalité. Assemblée provinciale c'est ça Moussa Malonga te na koyanga na ngote. Ngala kobeta bato maboko te so bato ko sa Moussa Malonga te. Pour que ma papa ne voyage pour la tagaï. La couverte à ma bonne côté. Et elle m'a bé. Vous voyez? Et c'est un mbongwana écoute à l'Assemblée provinciale de ça. Mbongwana écoute à Wana. Tu es beaucoup serré pour le matin pour ça d'ailleurs. Ce qui t'est, gars la couverte à ma bonne côté. Ça passe hier. Donc président de l'Assemblée provinciale a émis que vous savez l'autre. Il n'est pas émis. Mon bec au Wana sauvé les kaki. Ngambo a libosé ça à mon toit à côté. Boni boni a boyé côté yango. À tout n'abato, tout le bénéfice. Pour mon bec, c'est le lobby. Il ne pouvait même pas inscrire ça à l'ordre du jour. Il ne pouvait pas inscrire ça. Il allait constater qu'il n'y a pas le rapport de la Cour de compte. Il allait constater. Ngambo ali boso na moto na ye, akoy ko na likambo ngote. Akoy ko ya na ngo atate, ko ya na ngo ya papa, akoy ko ya na ngote. Ngambo ali boso na moto na ye. Na mobeko bato babuki batinda mimobimba bino bato bali po kosala mibeko bino moko boko buka mibeko yali ma po na Assemblée provinciale sasa mawami obinga ende. Très bien, merci. Likambo Zando le chef de l'État zobeta tukuna Zando yali likambo moko mibale likambo ali boso yali batata na baba maza moto ayebisi Ngobila te kobongisa kisasa te ali te ngai nasepela kisasa ebonga te kisasa ezala solo te kasi soki ngobongisa mboka elingi batete mboka wana bakotonga ngo na bankunda na liwa ya bana kisasa. Allô? Okoyoka ngai ndeke toujours allô? Bonjour bengi biso atukomonani. Allô? Allô, bonjour, j'ai suivi l'émission en direct. Vous allez en direct, papa, Loba Tozo Kao. Pour passer en direct, désolé. Allô? Oui. Au Bengi, aux autres en direct, mon cher. Oui, continue. Likabali Bosso et Sengelaki. Maki Mukebai soutient que Ngobila Bongse qui c'est ça. Voilà, non, on peut se ma bobo. Aux autres soutenir à 100%. Kitoko. Likabali Bosso, Libosso ya kokanga Zando. Et Sengelaki Toriba, tu kotia ba maman na batata Zando wapi. C'est aussi simple que ça. Les 35 000 vendeurs. Et Sengelaki Tosa Bisika, Tolenge la Bisika. Et on va créer un marché parallèle. Basali ba wenze mike. Wenze moko na lingwa na mibale, wenze moko na mibale na komune ya Kisasa, moko na balumbu mibale, ba wenze mike wana ekoki batote. Jadini Ngobila leki. Mais les candidats ba wenze wana ezaba. Yali kama likanisite. Esenge ba wenze koka bato. Pe ba wenze ya musu batonge mo likolo alai. Tata mokonja mboka biba ko zongisa engunduka ba zongisa terre.
Tango sika ba banda mosala wa. Mais avant 13 zonga ba zando aussi là déjà ba zonga. Na ko tuna zando e ba zando toke no malebe ko ba zando ici la tengo bila. Ko bila di sabilo kwa bien. Tokende. Et là kwa liboso e pa ya tia ba zando. O tia bango. Et là kwa mibale et si ko tia bango, c'est provisoire. Na rai. Awa wana provisoire. Na itaga ba tia bato isika bato beta bale ya maboko. Ndembo ya maboko. Ande bale. Moko ande bale kozonga so coronavirus ici bato ba kokenda wapi yebisa tunango bila peso mo bato ba tie na ande bale ba kokenda wapi yango ni kamera liboso to ndongo na ko yebisa ko tia bato azana ikambo liboso yango wana soko nzibisa ko tia ba ko mo teka na bango wapi ngambo likambo ya mibale alobi tika ko lobate ngobila liboso ko la zango ngobila batuni ya motuna okolengela eloko nini na zamba abandi kopatapata yo eloko na soki ebebi okomonza vite okolengela nini. Il a dit un nouveau projet de 65 000 places. C'est un nouveau projet. Eloko ya mibale yango wana ngambo ya mibale yango wana nouveau projet de 65 000 places. Appel d'offre jandini ngobila soki mokonzi ya mboka yango amaka mibale ya minene ya kolanda wana esika ya kotia bato azando bakokenda wapi ya mibale ngobila lobi talingo tongelo kwa sika na compagnie moko komona ngo Sogema wapi appel d'offre pour un marché de plus de 30 millions. Mais bino bozo tunaye mutuna appel d'offre honorable eza bino ba député assemblée provinciale il faut bokendele na bureau botunaye tune tuna TV bosenga ya appel d'offre na TV pesa bulu eke mke azokende na malembe kitoko biso tokokende pa ina ete kopengisa na assemblée provinciale bobengisa etote ndeko likambo nzambe se zongaki bato bazonga koteka zando basi bafunga bato komoteka jardinier au Kabango sous Sikawa tozali na ndeko ya mopembe nous sommes pendant les vacances tokozonga mosala tokokutana na ye ovinga inde appel d'offre lelo liboso te babenga ye na assemblée provinciale sasa ya koyanola na kotuna za yango mpona koyebisa mokonzi ya mboka yeba appel d'offre réalité. Oui. 30 millions de dollars appel d'offre jardinier mobile la qui s'appelle kitoko la qui s'appelle d'offre Zwa Siko ndenge chef de l'état lelo azobeta tour na zando d'après yo agosani mokonzi ya mboka na sepena likamoko ayoki kolela mbalo to sepena to na mokonzi osobana maleli ayoki donc Kabila balosa bongo te na Kabila ana tina na bino Kabila ni tema kongomani o na suka bokonzi na lobi soko ya eloko moko aleli mingi akoyi kobongola bakongomani te kofinga biso ya biso te nakutaki bino fujo iboma na mekite na kokite ya loba iboma maki bita akoyi kobongola kongomani te. Alors si tu n'as pas transformé l'homme, qu'est-ce que tu peux faire de grand pour moto ça il a que l'oko ça moki soko bongoli moto te eloko ni osali to tia wana bebe mokonzi mboka ke po ayoka bato baso donc facha za suboleli ayoki akepa po mais toujours la pona la mosala ko banda jardinier le bagite ali na maquette ako mo pa mokonzi mboka alingaka le maquette na ye akodisa mokonzi mboka makamone ya wana selo ide na yo alobaki yango netando ekete ako me maquette na ye pa mokonzi mboka siko mokonzi mboka aleli ye uvansu ye aye na zando ye aye koloka bato il va écouter toutes les parties prenantes. Ok, tant akokenda akokata likambo wana nde tina tata mokonzi akenda yango to amona ayoka atuna gentini oteba mama ya zando wapi oteba yoka akoloba mpe anetando eke marché rail avenue de libération 3500 places ici na rail il y a 3500 places 800 places selon le propre chiffre de l'administration sous place 800 il multiplie ça par 4 800 il y a 3500 et pena 800 wana bato azando bavi babitika babombeli bango kama mitano basi bateki bato mosusu okingai bwana. Merci na bainoso bolandi biso bozali kolanda biso na chaîne na biso ya YouTube Bakilma Balobi TV bo s'abonner et bo sala bien les contributions na bino na émission oyo biso tous après ya kozwa lisungi na bino bandako
tous après il y a se déplacer partout dans le Congo pour tout le Congo information tout le barrage sur la maille qui nous qui ça ça bien que babi élection zoya au champ national attends ba eleki na tiaki na national na tiaki na provincial na zoka na nyoso mibale bato ali kundu babotolinga libonga na ngai na nemi abotolinga apesi tata moko aka commissionnaire bandako akoma ministre te bandele lokona tata moko akoma azali commissionnaire abandako akoma ministre ministre des affaires foncières national yeni ba pesa siège na yeni ba pesa libonga na ngai ye patikela ngo Cypriane donc nous énergie nous nous c'est mai passe na sali campagne ya moto mbongo tunga sali campagne na passe ndeko na ngai ya kimobola na makolo na Zumingoko 8070 voix ya Zumingoko 1000 et quelques soko 1033 sadara comme ali sadara bayokani na nemi alinga raote ya epi bayokani na nemi na moto na bango azaka na seni moto na bango na Gustave Vumba bayokani ba ne batrikelo na ko mbele ewe muzana courage te ko balobo te lokwa te na ko lili kambo esele kande te ko tali boso esele ngani parce que nemi asilia na nemi na silite azana makasi te akosila Mungu wa malamu ebi Mungu asoko esili na mai nemi na silite akosila malamu toali ebele yebake pa yali toali ebele tolali la konzale omoni Mungu soko etie na mai soko oye omeki mai wana okoyeba te batiaki Mungu oyo etikali te okoyoka Mungu batiaki Mungu wana nde nemi te wana Mungu esili na mai kasi soko otie na monoko ndo oyoki ya nemi akosila très bien oyeba otie boye ata eloko moko ezate kosila mpenza nemi toali ebele tolela konza tozongi tokena no nyonso efutamaka na se boni Caleb bosolaka ti lelo ngaka nasola na ye moko Caleb no you know sola tomte ancien âgé natikala ta kosola na ye ata mokolo moko te na bomoi mais jour mo obeta lisolo ki ondi natikala ta kosola na ye te interpellation na yesu ata nimero na ye nayebaka yango te akenda kosamba akokima lobi o tenga naki mokonzi ane makana ye naza na basekele ya bulamatari nakokende te tata liboso babengisa ye basuze bakomelaki ane ya bibosambisa ye bakosambisa ye mpo na mabe na ye asalaki mpo na basekele comme individu mabe asalaki kokanga bato na nkoko konyokola bato mosusu bakufi kotia bato na boloko basanza na sanza basambaka te okozwa moto tie na boloko esika molili amonaka te abimi boye miso ekufi ye yango nde bakobengisa yo akosamba lokola ye te mbalo babengisi ye lisusu sikawa bakende kozwa ye na makasi naoki baavoka na ye babi ekomi acharnement politique te babengisi ye akosamba acharnement politique te babengisi ye mpo na mabe oyo asala na personne dekisana na moningala na moko kasi lelo tosolaka ye su malamu te comme on a dit aux Amangana. Azaka kosala ngai. Tango bakanga ngai na 2014 na ko ma 2015. Lokasa na ngalo ko ezako koma makambo. Eko tia kabila na pasi ko koma mabenso bakosala. Babite bakanga lokasa na ngai. Bake bakanga moninga na ngai azaki pe mokomila kati ya lokasa te. Il n'était pas rédacteur dans mon journal. Ye mosana eko ko lutwa lokasa koteka. Bakanga ye na ane asala sanza zomi na 11 mois. Nani 11 mois wana Caleb mtakanga ye bakangi ye pa sali sanzo mina moko batika ye babisi ata peti na te oduka moto ka bombo ina ye oduye sanzo mina moka pamba bo wana bula matai mutatinda ki yo Caleb osa wana osaki yango pona lifuta ya bula matai akosamba très bien bakendo joye na makasi nazotu no bula matai asakana gate nazotu no mtuno mo poto na peso maloba ya bokabwani lelo tolini no kopesa batu nyonso baproche ya président Félix Tshisekedi entre autres Jean-Marc Kabund parce que c'est lui maintenant ko ngolo katumba moi ke kola nemi ya président Félix actuellement tolini no zopesa ba mabenyo so nemi asalaba yepe a reprendre ngo to te gaza tolia kopesa ba kote ba mikolo ngala conseiller moto te bien sur vous allez une sacrée kasi ndenga parce que la crainte c'est quoi ngai ngai conseiller union sacrée
yo pe union sacrée en obi okega tiko kende en réalité okega tiko kende donc pour ma beleza pour non dino c'est pela na moté tango to bandaki etumba oyo toko minda bato babaka na biso ndoto baba tango na yebi lo yembo ya fachi telema yo lelo ya ko bananga tana ke union sacrée pona na ke union sacrée pona mbongwana kasi ogwa to ana mokili nyonso yali elengite opea mabe musu yali kati union sacrée to ali basanto te to ali bangondo te moi mabe yali on a bossé na ngote makambo susu to bobomisaka na kati ngota lokola ba poste te makambo ba poste na ngolo la ngote kaka na ngolo la ngote ndeka kabilo ya bato musu na lingi komona te ko sala mote ya pasi Steve Mbika yaza kwa kize Steve Mbika yaza kwa kize baati alobi baati ache bakali sasa na kisasa bakomolo ba yo sanga soni lokwa Mbika Pwani allez miso makasi ki moluba miso makasi boite na kamo itatoyo donc Mbika yaza miso makasi nande soni ye asali na chiba ye asali awa mubuyi balele ye yesika akamati eloko ya bato ya baate ngake ndo boma yango amemaka yango pa kabila tango kendeke pa kabila baka ene kabila te ngali motapatita maise nana batinda mimitana obaka biso afdc na yo na nene oko osali mabe bongo te ozongo yesu bafuta yo wana soni te wana soni te moninga atongi eloko naye na mpasi na motoki yo olingi okende oboma yango ye nde mosanto ko oye esu akamati afuti yo lisusu okokemba wana azwa poste te apesa ye te motema bapesa Mbika poste te bapesa ye te baati kopesa ye te kopesa ye te Pwani motema be na mosusu mpe mende mende azozonga babi ye mutu azwa communication azora place makili ekosala bato motema pasi eliki ekoya kolongola union sacrée mende te akotisi bakombo misato elinenge asali mpo babi bakotisa kombo misato atia ya liboso kombo na ye moko mende omalanga mende lambert kombo ya mibale atie tata moko ya motetela atanga mpenza kelasi te kombo ya misato atie fictif moto yango azalaka te boye ntango baotala te oyo ya mibale atanga mpenza kelasi maya mote oyo ya misato ali na ye fictif bokobengisa ya komonana te bazongeli kaka ye mene ate elenge ya kotambola na ya konyokwa maka oyo Thierry Musene te atie kombo na ye te Thierry pati ya pamba nayebisi yo atie kombo na ye yo ozoloba wana eza ya solo nayebisi yo okobetaka tikobeta nabina atie kombo ya Thierry te mende atie kombo ya Thierry atie te pasi ya pamba Thierry Musene atie kombo na ye te nkolo sunga Congo nabina yo baye politique ya Congo balinga baza bakunda bango na oneye nabina yo mais papa kengo quand même ake opema obi papa kengo ado bake pema na ye po nzoto ekokoka su te soki na makasi awa ndenge osaki bato na ye yo monaki te alamu ase te bokenda te ngai koyoka nde esenge nalakisa me mpa bokenda tata mobange boye nzoto elembi opema te yango kokonjango bakunda ngo na yo ekota na sanduku na yo bana kengo oyali mawa. Très bien, merci beaucoup na ba union sur bolandi biso émission na biso tokomi na suka politique ya Congo ezala kaboy siko président de la République to continuer na politique ya Congo kaboy bambika ebaye bamende baye Charles Okoto baye banano baye Charles Okoto banombaye azala 12 nominations et pas Kabila na invité de 12 mais les gars il est union sacrée ngana mon ondie ba filtrer musupe ba union sacrée te ba musupe na ba yinga oyate mais ba mo konjambo ka ete afungoli maboko na bakongomani basomba na posa ya mbongwana yango to ni bato mususu kasi na gouvernement mo konjambo ka sesa biso na kotalite ya liboso mende mwalango wana na kotia mabolongo na kolela minda saloni asaloni oko tuna ngaso asa tuna bakongomani so asa ba moni kani abanoko sala wana ndi yo tuna bakongomani oko bangai tuna ba so lisango na otambo na ba kisasa o tuna bato so makanisi na bango pona mende alo lengeni soko bakozomela ote mais pona bahati obi pona bahati bien bad asai musali réunion très bien merci mais ba rumeur ezo circuler que non bahati nga démissionner na lobaki ngolobi na poste ne ya présidence ya Sénat
parce que à 5 ministères minene ba PCT c'est faux et archi faux zo répétant le lo suna bengi suna tango avana awa ba yebisino ba binono ba tate au sala yonti honorable moi le lo ba bokabwani et lo ni ko singa na tata mokonza mboka so landa biso bien gaza na zandu na yuti ba landa na biso nini zo singa bango et puis ami balé on peut s'appeler Toli na fondation musée Laurent Désiré Kabila na Toli a kopesa bango te tokosisa ndeli kamboana bulamatari aina mibeko pona kusaira kusisa makambo ya mabe bango moko bamilengela bamibimisa likambo wana mokonza mboka lelo na sepeli ninga kei na zando na kosenga ye tayeba kotalisa nzela malamu pona kopikisa ba mama na batata ya zando na pasio bali nango pe kozongisa Gentini Ngobila na nzela ya appel tof soko bakobongisa zando esa manapole procédure yango wana mokonzi ya mboka tokosenga yo biso mpe na assemblée provinciale sasa esengeli biso tosa mosala mosala ya mokonzi ya mboka te c'est l'assemblée provinciale de trancher tolemba bolala Gentini amonela biso mawa merci na bino nyonso bolandi biso bana masina espoir ezongi honorable Mike Mukeba bien côté dossier ceux qui bazongeli musala na bandi ete bomona to soit pour dans une équipe na bango to oyeba mambo ile kana marché de la liberté ya le pongo musete le pongo bien Jeannette Kabila te barenegi moment na bango sili mama falu sui nani borenegi na moment na bino et sili mbonga ba kongo boli yango trop honorable akete sali mbongo ezonga na lakibi Rita Bola na DGRK akenda makala lalawa si su ya zungi sambo sukinde na bima combien plus forte Rita Bola kenda et bon kaka yekuna na bien kende boloko te bon ça la paix enquête mbongo zo pas il y a des millions à marché de la liberté bambula no swele na lakiba na changu bana kisasa makongomani telikambo wana tokotelemela kitoko merci la régie merci l'équipe technique Charles chef coutumier merci na Grâce Nzao, merci na bino sur la biso. Ce qui est sur zongité, to rozala lobby na invité mususu. Bossa mela trop pour na biso. Ba vérité to beta oyo, ba on anda ba sepelate. Merci lobby. Na Congo to telema to lobela mboka ye. Wolele to suwa bimisa na poasa. Ah! Ba député to votaki bazo salarien. Bazo salarien, to kende na funa bazo salarien. Bazo salarien, Congo tolega na mwamba bazo salarien, tokende lukunga bazo salarien, tokende na moko pila dibembe bazo salarien.